Ouais, balobi tombé du ciel Alex Ntima tala kaka donc eh, oyo Werrasonika makila famille Wenge esprit Wenge donc ntango ndeko azalaki éprouvé faki toya ko accompagner to assister ye ti na suka donc lelo suka azokende sikoyo azozwa avion mpo atumba sikoyo azonga na mboka na ye donc yango tozosenga ndenge bana Afrique du Sud bayambaki ye merci na bana Jobourg merci na bana Cape Town merci na bana nyonso oyo bakaka na Afrique du Sud en tout cas merci nde boassistaki ye ntango toye mpe na Kisasa awa lisusu na kati ya cinquantaine tomonaki wenge mobimba le temps toloba wenge mobimba tomonaki présence ya bagolf kizola tomonaki présence ya ye moko Werrason le roi de la forêt tomonaki présence ya ba Miss Ngiama bon. ba Fifi El Baraka tomonaki mm. na mosika ba Dega Schengen atindaki maloba et puis ba Jaguar Dominique donc bato nyonso donc bana Werrason Australia lelo sikoyo azozonga mboka yango tobino toya tosouhaite vraiment ba bon voyage mm. ndenge ayaki malgré eza problème azonga mpe bien donc talaka donc eyeli bien ezongeli bien malgré tombé du ciel eh, aza éprouvé mais nayebisi yo botuna bato so oye kaka eza banzete na banzete tozokabwana ngabi yango motu aza ndenge nini donc mela leka ye papa nazozonga azwa chemise bozalaki na baproblème te zwa kaka kanga ngabi te tombé du ciel tika makambo oyo donc deux fois te donc na minute oyo Werrason Australia Werrason America bana tout bale fidèle baoriginaux tout le monde na bangola partout donc toza bato fo to soutenir ye donc matanga esila te mpona biso bafamille fo na mosika de temps ata bozobenga boye bamoral na ye soki ezaka likolo moral eza na se moral eza ndenge nini donc voilà quoi en tout cas merci mpena donc tombé du ciel nayebi ke na kati ya avion naoluka nabenga pilote mpo bapilote ebele bamasta na ngai nayeba ndenge nini bakumbelo bien ti bakitso bien donc voilà bon voyage.